biso balandi télé Vagence topesi bino mbote na kombo ya Nzambe ya Vagence na bakweni oso mokili bisika bozola na biso na bengami na kombo ya Pasteur Esaïe Blaise Kimanga na ye na mokula lino pona ko présenter biso émission ya kitoko oyo bomesana tango nyonso kolanda yango alors révélation les prophètes parlent yango avant to banda émission na biso ya mokula lilo na sepeli bache la biso kuna na régie nzembo ya Ozali Nzambe oyo prophète na biso Charles ayembaki comme ça toyoka yango na sima na yango nde to continuer na programme na biso pe to kokoba lisusu na bandi ambiance ko la katikati na biso kati na Nzambe Nzambe ya kukumesa malisusu bacheli Esprit Saint, grand créateur, maître à vengeance et anti-diable ya bomo inanga. Ozali Nzambe, Ozali Nzambe, Ozali longa oyo abonde la kuna bayoki pilipili na asali na miso. Ozali Nzambe, kala ndenge baza kopaka na bango longa oyo abonde la kanga. Ozali Nzambe, Ozali Nzambe. Ozali longa oyo abonde la kanga. Ozali Nzambe, Papa Ozali Nzambe, Asolo Ozali Nzambe. Oyo ezali invocation ya basante pour remporter victoire. Bango bakotaki bandako bandanga. Biso totikali na position de tir à yedresse. Laisse-moi invoquer mon Père. Isolo ya Esprit Saint grand créateur na bana na ye. Zabika moi, zabika moi, ilonga oyo. Oh coronavirus aputa na barrière ya so. Zabika moi. Jésus-Christ, Esprit Saint grand créateur. Oza ilonga oyo abonde la kanga. Zabika moi, zabika moi, oza ilonga oyo. Nani abenga kibino? Zabika moi. Oya bobonisa ngai. Oyoka kite? Oh, zabika moi. Bongo. Esprit Saint atika kabana na yete. Bongo nite. Omoni ndenge bosuki mutu na nzela na ye. Ah. Encore. Voilà. Oh, Yozali moto. Yemba nzembo oyo. Bédika au nom de la parole qui sauve. Oyo nde kisi na yo zembo oyo. Papa Yozali kisi tokosimba te. N'occultisme pe tokokota te. Kisi na biso nde losambo na révélation. Alléluia. Yozali nguya. Banguna basuki. Yozali longa oyo abonde la kanga. Oza eyano na asiri brit. Oza eyano ekoti bango na longa oyo abonde la kanga. Oza elonga, oza elonga, oza elonga oyo abonde la kanga. Simba ye en tant que elonga oyo. Oza elonga, la vérité là. Oza elonga, le grand lion du Congo abonde la kanga. Elombe ya Congo tout puissant. Elongo na yo to kweshuete. Papa oza elonga.
Nabanzi nazali ngai mokote na mokolailo tozali elongo na invité na biso prophète Charles grand prophète ya mokili mobimba oyo nzambe atindi na mokolailo tobete na nzambe makasi tozali pe elongo na bandeko na biso mosusu bazali awa tozali na frère Kano tozali pe elongo na ndeko na biso mosusu artiste kuna frère Ngindu pe elongo na maman na biso na sima. Alors papa Charles, bonjour. Bonjour Ndeko Esaïe, bonjour maman Grâce, bonjour mon frère Ngindu, bonjour comme au village, bonjour Ndeko Kano, voilà c'est comme en France. Merci de à mon essai. Nazane esengo ya kopase na Allo Révélation parce que révélation de lobiko ya bato. Bato bazokufa mingi par manque ya révélation. Alors émission Allo Révélation c'est émission moko esalaka nga bien. Surtout que ndeko moko abenga nga lobi papa émission wana en tout cas bozangisaka yango te émission wana ezopesa nga esengo. Nazalaki toute façon na siliki kobeta beta mwasi les jours na bande na zolanda émission wana en tout cas na madame to bandi azolanda nga pe na zolanda place moto sekaki to kiko yambana alors banda mokolona makambo ba box na kati ya ndako ici là donc vraiment nzamba pambo la bien Nabanzi tozali na demo tozoloba na kati na émission oyo lelo tozolobela likambo ya prophétie et son accomplissement. Donc tozolobela likambo na esakoli pe kokokisama na yango. Papa Charles, Nabanzi nakoki ko pesa biso vraiment définition pene bien pour ça clair pour la likambo tali prophétie pour confusion ça trop na kati na monde na kati na mokili. Ça une vraie définition, il y a prophétie. Merci beaucoup. Toutefois, vengeance, l'obakazali na bamonaye, ba terme naye, ba définition naye, le lenge naye. Parce que vengeance a participé tant que bazali ko créer biloko mokili, ko créer ba langue. Alors a créer ka makambo ezali na nzela ndenge mokili ya molimo epesa. Omoni eloko moko to likambo moko to phrase moko to sujet moko bokuki ko analyser yango na balolenge ebele. Alors vengeance azana lolenge na ye ya komona makambo pe ya kopesa makambo. Prophétie n'est rien d'autre qu'un message. Un message oyo ezalaki caché. Oyo boyeba kiti. Autrement, c'est une révélation. Quelque chose révélé. De loko e bombani boyeba kité, baye koyebisa yo yango. Il faut s'accomplir des messages wana cachés. Oeza kosala ke ba révéler yo oyeba yango, de to benga ka yango prophétie. Par exemple, Christ azali koloba ba ko détruire temple oyo. Sima ya mikolo misatu na kotelemisa yango na kosekuisa yango ezali prophétie. Christ azali koloba mpo na lobi boyi nde bozoyimayima ebongo ntango ekokoma likambo ya kolia nzoto ya mwana na moto ekosukela bino ndenge nini makambo azoloba wana prophétie azolanda ndeko na ngai. Donc prophétie eloko ya bien parce que yango nde esalisaka moto wayeba nzela ye azali kokende. Tozali kolongwa wa toke mwanda avant tokende mwanda na butu nango na lali tosali accident. Totelemi toke mwanda tosali accident grave. Mais le kola to mona ki to bondela ki to kepe mwanda to kota pe na accident grave. Azola na ndeko. Tozo kuta na mwana mobali moko azolo ba papa na sali 4 pour examen d'état na zozwa. Mais vraiment na ye nzambe ya vengeance alongisa ngai turo. Na yebisi olela te komi tungisa malisusu te diplôme na yo aussi ozwi.
wana asali nanu dissertation te asali nanu examen d'état te mwana mobali akende boyi abima premier na centre. Donc quelque chose revenait de et Yesu Masiya vani na bayekoli ayebisi bango ndenge tovandi kati na bino moko akoteka ngai. Vous comprenez? Révélation, prophétie. Azep ça peut être le pète la lobi ngai na kokufa nayo. Prophète. Ndetino yoka basobe na moto prophète. Prophète ezali musako limo bimisi ba message caché. Ba message vrai. Parce que ceux qui sont na prophétie et ceux qui wana mais ça na prophétie ya mabe na ya malamu. Mais na bande biso to vandeli prophétie ya malamu. Donc c'est un message caché où il va révéler et lobby, il faut s'accomplir. Il y a un autre la prophétie, il y a un autre monde et révélation. Ok, Papa Charles, tu es moi, Madembe. Bon, na lingi na bateau bazon na biso ba ye balelo prophétie ndeti nini oyo ya malamu oyo ebomba makayo binisa na kati na mboka na biso ya Congo to na kati na mokili bato ba ye bayango okoyi ko pesa moi quelque style ya prophétie oyo pesa ki na kati na Congo pe na kati na mokili bato balanda aye bayango na lingi na no to metela encore mabo. Mokili ya bato source ya prophétie, source ya message ezalaka ye ata ko lobby oyo yo pesa na ndimi o message yango elekaka na nzela ya bato eleka na nzela ya Papa Charles Lo pezo koba koleka ndeko Esaïe Nzambe asali biso na vengeance bato ya lolendo te bato komi vante te mais omona kawa basali ya lolendo ya fanta omona akoishi moto spot publicitaire na ye pona kwa tireba ekozalaka bisika moto akoyaki abeti moto moshwara akoyi ekosimbaka wana biso te po Nzambe wana lokola azokoba kosala mpe lokola lokumu ezalaka ya ye ndo monike kosalaka mingi bapublicité te tala boy wana ezali coutume ya bagrand prophète lokumu ezongaka na mokili ndeko Esaïe baprophétie topesi depuis toza basali soki totie yango na batono na bacontener contener akomema yango te kilo kaka bois quelque autant na biso ezali très nazokende sur le plan international napesi message prophétique eza na YouTube eza mosika te bamama Ruth na États-Unis bayebi message nalobi likolo ezoya Amerika kozala frappe na moto mai na mopepe ndeko na ngai topesi message ba mois ezolanda je crois ekoza na espace ya septembre ba ville États-Unis ezindi na inondation wana ezali mouvement moko océan moto asalaka yango océan asalaka mouvement wana comme si eza na volcan esexplosaka na se ya mabele après ba message na biso pan esalemi ba ville lokola ba Florida ba ville ebele ezindi et moto na mai na mopepe ndenge na lobaki ndenge molimo apesaki ba chercheur américain ba sali recherche ba lobi moto mai mopepe oyo euti na Afrique ba image na YouTube bato basana tolongwe wana sur le plan international na yembi mokolo ezali ekozala na Europa lumbe mokolo ezali ekozala na Amerika lumbe na yembi okende Europa mpasi ye mawa
ozonga na Afrika mpasi ye mawa na Amerika mpasi ye mawa na Asia mpasi ye mawa wana coronavirus amekite na ba pasi ba américain ba européen ba pesa biso na kati ya émission na lobby nkola zo frapper Chine na maladie nkola zo frapper Amérique Europe nikola zo landa mouvement diabolique ya coronavirus aleki avec combien de morts wana sur le plan international tozongi awa sur le plan national wana kut na parlons pas sur le plan national koko na yo ya politique tu sais que une mission en journaliste Mwanda parce que biso to pesa kana ba pré Mwanda bia ye to za une mission na ye pas molimo lobi na quelque chose et fait Mwanda au janvier to côté na février ba oba moko ya politique azola to sali émission na ye lundi mardi un certain mercredi soki na bosanité Boudetien tao sur le plan national langa Boudetien na ke eza na YouTube pas baye kotia makambo na bino ya élection wana nazo sauter eza ebele makambo na bino ya élection ba onions bazana mboko ba yebi ba bandola des missions avec des Flavien na ba des Gypsy ezala ki chaque émission to sala makambo lo bana seconde esali na obeta kana lomba no sali émission na ba journaliste na ba de kono Tiffany na FC Tiffany seigneur kozwa moto seigneur du monde élection il y a le 23 ya nanga eza le côté kozala te comme le 23 élection ezate mbule kobet mbule bet le 30 mbule kobet apo boyeba ke élection a poussé le 30 eza ya fraude donc comme le 30 mbule beti signe comme signe ya fraude zola na déconation la muka ndenge basangisa ki bato wana triomphal na so sa journaliste mo ndenge ba ke Genève wana bazoke kabwana peko kabwana wana ikozala na mutu ya Tshisekedi ekei bongo yo moninga nazo bongo pe tango bazoka bwana wana nanya kosala trouble idepesa pe ndenge bakei na bando tanga bato bakopona na Genève na Louis Fayou bazana ba image bake esalemi lolenge wana Fayulu na marche na Louis na moment ya campagne Fayulu a disque liwa botala makambo elekela ke na Lubumbashi botala makambo elekela ke awa tango azozonga na kipiti awa esalemi ndenge wana bakopona ba sénateur awa trouble kozala entre IDPS na bato ya FCC baponi ba sénateur net lelo lobby trouble ezosalemi esalemi de cette manière donc koko ya catholique oyo nani Mosem na Gypsy Gypsy azolo ba papa ba professeur si na lobby awa ndenge to ke na ba Kristo bazolela ba leli na ndenge ba Kristo bazolela papa 2-3 jours buta Mosem wa kei na lobby na lali na moni avion ezozik na petit professeur certain le 3 le 16 avion eziki ba président bazokufa na Afrika wa oyoka ki makambo elegaki na Afrique kuna le président a un coup d'état ya kosalema na lobby tozo sala na ye émission lobby papa 2020 bata kokufa basili na vile tozo le la politicien moko Yesu tite akufi teka na tangila na ba kombe papa na ngai c'est belé vous comprenez donc awa c'est belé tout là que c'est le plan national na yebisi ba maman o bavandi wana mama Suzanne na l'élection ya 1+4 na bitumba memba na Joseph na lobby ya mona université cardinal Malule pa ya un assistant Etienne na ba collègue nanga ba étudiant ba yebi na lobby bitumba kozala wa bemba na Joseph me bemba ba kotumba ne ndakwa bemba moto esali mabongo bemba ko bukanga esali mabongo na l'élection ya bemba normal trinkage na bango ezali la te mutu akoleka Joseph Kabila tozwa na ba résultat na Congo masuzana
Vous comprenez? Donc, Bandeko, Bayebi, Papa Charles Lelo, que d'autres na maman moko Mireille, c'est na biso moko Mireille, Azana Zéni, Aye na Niati le sang, na yepse négozo échographie spirituelle, négozo que non bota mwana mobali, ake abota mwana mobali nga mon appelle c'est comme on est élu. Donc, sur le plan national, ba maman nyos, baza ba témoin ya ba kukusa. Non, na soki na nata, ne fils katawa. Na yepte so ina ko bete la ndame. Nabandi tozolanda papa Charles nabandi apesi ba prophétie nyonso lolenge aloba na ndenge kokisama aloba kina na makambo etali Amérique kuna tomona ki kokisamaki aloba ki makambo mususu na mboka na biso pe ya Congo awa ebele pe ekokisami. Alors Aza grand prophète parce que grand prophète oya lobaka pe ekokisamaka. Papa Charles nazongi mo bukeli susu epana yo nabandi est-ce que on ebisa biso pe la façon oyo yo zo la prophétie est-ce que ezake mutu moko boye ayaka bimeli yo koko moko ya kala mboka ya Congo oyo akufa kala bimeli yo azopesa ba message wana ou bien ezaka ke olali kaka nde omoni makambo wana ou bien oyo kambo mo biso na. Merci. Avant de répondre yo wana biso na yo intelligemment parlant mwana oyo bautaki na ye na mbutu baye na ye kamwana moke wana ya 10 ans oyo soki bake église nyonso bato église bazobenge prophète ntango baboti ne bamemaki ye awa vengeance elebi te oyo eza prophétie te oyo eza milimo mabe lelo mwana wana aconfirme teke eza milimo mabe si ata yo ozala témoin si yo moto olandelaka wana partout confirmé que prophète ntango akomi vengeance atali na miso ya vengeance oyo vengeance alobi yango te tosa ndeko na ngai lokola ministère prophétique mokolo nango azali esprit saint grand créateur soki aponi yo oza noka mosali ye moto akobanda omanie yo ndenge tofinaka télécommande et chaque grand prophète ayebi nde balobelaka ye ayebake wana mongongo ya nzambe na ngai alobaka wana ya nzambe. Donc l'homme de vengeance azali awa même tovandi boye oyoka voix ekoti tala ebeti gazon na sere na biso biso nazomema yo namemo na niveau nayebise mbula ezobeta le 15 ya lobi lokuta ekobeta te ndenge boloba soki koparene soki nini $50 papa tokoma le 15 kololo pimpompom mbula ebeti pesanga mbongo na ngati ye lelo apesanga amelira ndeko ezali bato po babanga ndeko ezali ngai ezala voix ya ndoto ezala vision ezala voix boye bovandi boye oyoki bovandi boye miso ezofongwama yo ozomonake likambo eza boye likambo eza nde vraiment papa Charles mwasi moko abengaka na telefone alobi ete baprophétie nyonso opesa ekokisamaka abi abandaka kolanda yo banda kala abika na telefone awa batinaki message abi banda kala abandaka kolanda papa Charles abi tous les prophéties oyo nyonso oloba ekokisama bon likambo ya kokamwa ezaki ozoloba makambo ezokokisama ebongo bato bazokotia miso na makambo wana te ndenge nini bazokipe makambo na yo te baprophétie wana te ndenge nini or toyebi ke soki il faut ke mutu bato balandi prophétie ya grand prophète suka nango bazwaka résultat ya likambo oyo bango baza nango posa oyo bazosenga wana bazwaka solution nango facile mais yo grand prophète bazoloba ozoteya no mais bazokipe prophétie na yo te bon ogiste eza nini toza na bato mibale na se na monde baoyo esprit abengi baeli na bano eli baeli bango bato bazalaka na facilité ya kocomprendre arrivé nde na envoyé de Dieu. Mais or, majorité ya bato baza bano eli autrement appelé na baterme ya christianisme bapaïen toza na affaire de
bato babangaka kopusana esika mate eza makasi babangaka liwa ozo comprendre babangaka liwa. Troisièmement, bato balingaka biloko ya tina te parce que ceux qui otangi makomi ya Christ bato bakomi ebele lelo na christianisme après ba siècle. Maintenant Christ mo bazali azobenga bato baya si bato banga ba pharisien bato banga ba pharisien baya ba Yesu et même Yesu grand prophète azo c'est pour monnaie bato balinga te. Si ya comme na niveau comprendre que mutu azo na bosolo wana lokota yo zonga yo ko kotambola nanga te fete lo yaka toke nde après ba siècle tala lelo ba nyonso Yesu et même na kata ba ba Yesu na kata kuna ba hypocrite bandoki banganga kisi do ba bomba ni kata po bazo banga kotika biloko na bango ba koko. Donc de ce côté là comment on n'a pas cité ezaka match ya 11 joueurs na terrain ceux qui va remporter victoire na CAN. Et comme il y a beaucoup à voilà. Merci Papa Charles. Na bandi toza pelongo na bandi ko bazali awa. Na lingi na cédé de Komoko a posé des questions moko parce que ba ko bomba ba question bona katsa mutima te. Na zo banda na frère Ngindu kuna yepe ako tuna mutuna na ye comme ça on peut répondre frère Ngindu frère Ndumbu Dimitri. Donc frère Ndumbu Dimitri. Ok, donc frère Ndumbu Dimitri. Ah, c'est Ngindu pesa bien. Ngindu pesa bien. Ok, Dimitri. Merci pour la parole accordée. Bonjour papa. Bonjour Ndekonangai. Dans la zone, la question mi balé au nazo proposé. Moko ezali na politique. Moko eza kaka kolandisa mama te ya oyo zoko te ya biso baninge ko bayoka ki balandaki na télévision te basonola ki na ngai. Ya liboso na so banda na question oyo parce que nous sommes moko na biso mobulu zo continuer kana kokoka. Tozo sambela nzamba binisa biso na libulu oyo ba trouble. Mais toujours se retrouver dans la carte à l'ivou là on a pas trouble. Or ba trouble oyo on a bomi la biso au Lumumba. Ba trouble oyo on a bomi la biso papa Mzee Laurent Désiré Kabila. Kaka na ba trouble oyo ne Mobutu atika mabela bakoko na vivant akimi. Mais on continue à tirer. Na lobi bongo pona ni. Tozala ki na une époque coloniale. Bakoko na biso batomboki balobi non ndela zonyo ko na biso singeli biso moko to zo makambo na maboko indépendance to suis bakoko bazu makambo na maboko mais ekomi na maboko na bango makambo wana bakoki kotambusa yango te beni makelele na sima makelele wana mumumba ake lumumba ake mbeka ya makelele Nicolas Buzoba bato congolais oui kaka makelele wana oh non kaka ye mundele aye non tout ça babengi Mobutu ezo senga l'homme qu'il fallait après l'homme qu'il fallait de komona Mobutu comme président kaka muto mo bengaki ezo senga l'homme qu'il fallait lobi akomi dictateur asa dictateur kata Mobutu atiki mboka ya bakoko na ye mabela bakoko na ye akimi musika akiko kufela musika Mzee Laurent Désiré Kabila aye toyembi libérateur, aïe libérer Mboka. Après une année, 2 ans, a commis sous dictateur. Donc, puis ce soit a vu conscience, a commis dictateur. Quand on a dit que Mindele, à sa président Malam. Si on a vu conscience, a commis dictateur. Monsieur Laurent a confié. Raïs, papa Joseph Kabila, ex-président de la Bisso Mboka. A commis président baloba ki yende mutango bomi aza sangile na sali boye azo sala boye mais ya kokamwa papa lelo tozo mona sous bloc patriotique c'est-à-dire tozo kuta FCC na kati to kuti la muka na kati to moni basango na kati sikoyo awa tondi mela nani bango bazoloba baza pona peuple pouvoir en place Pezoloba, bisotoza, on a peuple. Est-ce qu'on a dit que le peuple en Wana eza banani?
wana question na nga liboso. Merci. Ok, à répondre à la question liboso, loba papa, loba toza na posa koyoka balandi bazokolanda biso mpe bayeba mobulu eleki makasi na mboka nde makambo bakangelaki kimbango wapi yango oyo kaka makelele oyo nalingi nalo makambo abomelaki yesu ekulusu wapi yango oyo nde nalingi nasala nini loba papa loba naloba to naloba te loba ntango nayebisaki bino ke bandoki soki omoni bandoki bazoswana kokota maswana na bango te po bazoluka moto akokanga balia ntango nayebisaki bino ke soki ekomi intere bandoki nyonso bakendaka ngambo moko sinateyaki yango nolo yango soki ekomi likambo ya intere na ndenge mpenza toyebelaki na ndenge mpenza tomonelaki basango tangi lamuka bakoki kosala bloc na FCC jamais ezokamwisa biso niake vengeance oyo amonaka na mosika avant baélection nalobaki la politique ya microbe microbe soki okati ye motu parti wana mosusu eboti motu parti wana mosusu eboti motu ezongi mobile microbe na ndenge mpenza boyebeli na ndenge peuple apesaki confiance na balaiki na batata sango na batata lamuka est-ce que FCC akosala mariage na lamuka te boyoka sikoyo makambo eza makasi IDPS na INC baformaki bloko tobengi cash alliance na nani na FCC na FCC est-ce que alliance wana ekufa nana te ezali tilo bapaster Esaïe ye nde moto alobaki pour la mode du Congo je ne me taire bobange eloko te bakosala bino eloko te moto ezopela wa cash na FCC mariage ezali ekufi nano te lelo lisusu lamuka na basango oyo balobaki élection eza mabe basali mariage Dieu merci na cash na FCC na lamuka na communauté laïque ya basango bango tu bake ngambo moko awe tikali ngambo moko ya ba vrai oyo bakosobe Congo siko ngambo wana biso tosia siko nani ambaza na babundela mboka na kati ya lisanga ya bato wana ezoyebana te sikoyo ntango nayebisaki bino na émission ke na minute oyo opposition eza te bato bandima te FCC aza opposant te boza na mariage na pouvoir en place basala baaccord na bango baaccord wana eza diabolique moya kokabola yango sikoyo eza te wana kaka vengeance moto akosala losambo mpo baaccord wana ekabwa mitema lokola ebongo nano te bazanga momoko ozolanda ngai cash aza mwana oyo abotami na kati ya lamuka okeba na bapoliticien donc kasi ndenge abimaki wana aza ami ya lamuka aza fils ya lamuka kasi ake koprepare terrain na kosala alliance na FCC lelo lamuka ye wana alliance na nani na FCC bango nyonso baza ngambo alors ba vrai congolais basobe baya na ngambo ya vengeance donc awa bitumba ezali FCC cash lamuka communauté laïque contre vengeance poko bika solo awo eza na maboko ya nani ya vengeance en attendant obomba question mosusu oza nango wana tolekana ndeko na biso parce que batunaki yango ndeko kano pose question na yo merci pasteur Esaïe nomopesi nga maloba bonjour prophète grand prophète bonjour ndeko kano rapide yango wana question eza oyo en fait en tout cas baprophétie nyonso olobi wana atanga moko naza témoin nayebi yango mais eza mpe na baprophète mosusu bapesa mpe baprophétie na bango toyokango awa na Congo o président soki 5e président mutu akotambusa Congo bien soki 4e mais baprésident nyonso baleki awa tomoni ata moko abongisi Congo te seke mabe ezoya kaka
toyebi te prophétie wana ezalaki mpo banda oloba kimbangu moto aloba bafondaki yango kaka mpona koflate bapoliticien to ndenge ni yo yebisa biso nano premièrement yango wana merci nayebi kimbangu olandi ngai oui nayebi te soki bozokoma nayebi kimbangu nandimelaka esprit saint grand créateur oyo akeli kimbangu oyo akeli Christ oyo akeli Moïse oyo akeli ngai na yo esika foi na biso nyonso ezali ndeko na ngai koko na yo koko na ngai kimbangu prophète na mboka oyo asakola ye aza na mabe moko apesi lisakoli bato ya kosalela lisakoli nde basoki bakosalela lisakoli te melanda ngai bato wana olie balanda voi ya kimbangu oyo abondisi mboka bazolanda voi ya baoyo bakangaki kimbangu batyai na boloko sikoyo koma bokonzi wana ekobongisa mboka ezali bokonzi oyo eza sous la malédiction banda na A B C D E bozolanda ngai sinazotuna bino na bomba te kobomba te sinalobi ke makambo akangelaki mbangu wapi yango ndeko ezai kimbangu aza koko na yo kimbangu loposo couleur moko na ya Félix Tshisekedi na ya Joseph Kabila olandi me bapouvoir nyonso na bakonzi wana batosaka mongongo ya oyo akangaki prophète na bango kimbangu ya oyo abomeli bango baprédécesseur na bango tala place mobulu ezokota soki naza descendant ya kimbangu nakoyoka voi ya kimbangu bien voi ya roi Baudouin ya kimbangu nakotosa kimbangu bien nakotosa Macron kimbangu sikoyo soki natosi Macron c'est la malédiction parce que Macron na bakoko na ye bato banyokolaki kimbangu bato banyokolaki Lumumba bato bazodistrait baprésident wana nyonso bato babomaki musée yango vengeance aya koyebisa bato même na bémission parce que prophétie ya 5e président kobongisa eza vrai mais baprésident baleki bakobongisa te parce que basalelaka voi ya oyo adétruisaka mboka ozo comprendre soki batourne te litoi na bango faire badescendant ya bagrand prophète bakobongisa mboka te bakozala kaka cloué de cette manière mais sikoyo landa prophétie à 5e président il faut s'accomplir nanu te pour 5e président selon pe prophétie wana nanu tozwi ete est ce que bozokoma la oyo eza cour ndeko Dimitri papa omoni ndenge bozawa boya bato minene amen boya bato ya makasi amen bomidiscipline Congo pour servir Congo en esprit et en vérité pour trahir message pour trahir Congo te 5e président tozwa ye nanu te mais c'est ça na moto akovanda wana libe kasi kasavu 1 Mobutu 2 Moïse 3 Joseph 4 9 5 bakobenga Félix 5e président mais vengeance révélateur alobi 5e président tozwi nano te schéma ya mokose yango alléluia amen schéma ya mokose yango oyo ndeko papa si eluki makambo eza pesa schéma tozali na Kasavu président ya liboso Mukongo oui ou non oui toza na Mobutu Mungala oui ou non oui toza na Musée babengaki nani Muswahili Joseph Kabila babengaki nani Muswahili plus Muswahili légal nani Muswahili est-ce que eza na deux présidents place wana te de bato bakeseni mais bango mibale bato afidèle malgré baye kotrahir na kobenga PPRD abotami na kati ya fidèle na Musée moto ayaki na Joseph bango mibale bazali ya famille moko donc na moko toza na 4 langues nationales soki tozwi président ya Mokongo tozwi président ya Mongala c'est-à-dire Joseph Kabila na Kabila bazokende mpe kombo moko donc Kabila
n'est-ce pas? Oui. Alors, tu as eu Moulou. Félix. Ça dit combien? Est-ce que tu as combien à 5? Ah, si besoin de l'année 5 est président, ça l'année. Ah, ou après, ça lui bloque mon corps. C'est pas ballon. C'est bon, ça la laisse. Oh, ça la comme. Tu m'exprimes, ils ont le babazama. Ma FCC. FCC. Tozo yango lisanga ya banani. Mais tozo ya Moussouaï. Mais kuna na 4 bikolo nyonso. Ah oui. Lamuka. Tozo ya Bakongo. Mais kuna na 4 bikolo nyonso. Bongo. Nini lisusu? Oyo. Cash. Na nini? Na cash kuna IDPS na nini? Na INC. Baluba bazawana. Bisi bashwahili. Muluba na mshwahili bazawana. N'est-ce pas? Ben bazana Lamuka te. Mungala na Bandundu bazawa. Bomoni teke bato ango nyonso. Mungala ekiria babem. Bakongo ekiria ba Muzito. Bashwahili ekiria ba Joseph Kabila na Vital Kamerhe. Muluba ekiria ba Félix na bananyo yo azala ministre Bruno Chibala. Comment teke basangani botango bake bango nyonso wa bloc moko. Bomoni teke wana nkolo ambale bango no seya Wow. OK, ah wa sikoto 5e président. OK. Kandi mazana problème. Oui. Asa kelo kama kama. Abandi to tikolanda prophète ya agence par rapport à Mituna oyo bato bazoko tuna ye nde azoko répondre que biso nyonso oyo tozoko landa. Prophète nabandi motune ko aussi la té. Et aussi la té. Na motune ko aussi la té parce que bon na ba makambo nyonso oyo tangi wana na ba schéma oyo nyonso présenter bato ba landi na schéma nyonso oyo présenter. Bon, pensez à Nzambi. Eza nini pour Namboka na biso ya Congo étant qui est grand prophète. Malgré ba course nyonso oyo tangi ba schéma wana, mais pensez à créateur ya Congo eza nini. Soki bande kona biso nyonso yo ba milingaka pe balingaka Congo ndenge basali bloc wana ba mikitisa ba invité prophète ya vengeance bango nyonso ndenge basangani toke de boyebisa bango matanga soki baboye koyo déjà ndenge basangani wana ba former ce que nous appelons tour de Babel. Est-ce que nazo bomba? Bozola nangai? Soki ba milingaka FCC Lamuka cash tout ba réseau wana bande ko Moïse soki ba milingaka ndenge ba former réseau wana Titanic wana tour de Babel wana ba invité prophète ya vengeance na sauver bango ndenge Noé ya sauvaki na makorodo soki ba milingaka te balandeli ka lokoso na bengi yango bien Titanic na bengi yango tour de Babel tango ezotoko klasa ko nager rivière eza monene ba bengi yango Seya pe ba glace eza na kati malili eleki koto zo nager malili ekanga bapanzi oko nager ndenge nini volonté ya Nzambe ndenge otuni volonté ya Nzambe eza posa ya Jésus Christ pona mboka volonté ya Nzambe eza posa ya Kimbangu pona mboka volonté ya Nzambe eza posa ya Moloto pona mboka volonté ya Nzambe eza posa ya vengeance pona mboka. Que fait le Dieu de vengeance? Aye ko venger pourquoi Nzambe ya vengeance alingi Congo ezala sauver moto aza sauver soki moto akoyaki na mai mobimisi akokufa lisusu te Nzambe azolinga Congo ezala sauver. Alors ba o bazo empêcher kobika ya mboka bazokota na tour de Babel akuna na tour de Babel bato babika ki oyo aza na mato ya koyoka sala ti ayoka ngonga yango ndeko na ngai batika même ndeko ka di masala attention asepela teke na komi makambo tosonola ki na komi banzo investir ngai asepela te po mokwa eza makasi awa po 4 présidents o baleki babongisi mboka te awa ngola zo susciter moto wa makasi po sauver asala ni abima
sikoyo sauveur wana oyo il faut président sauveur zambe mutaza na kolamba ye na moto na ye donc bakeba po soki mutu makasi eleki baku ekosalema nazoyeba so vérité soki mutu makasi eleki baku ekosala nini ekosalema bokovanda bovandi okuna ebemi ya général te kuna ebemi ya intel kuna ebemi ya intel bato baoboma bango baomona bango te eloko na obanga yango wana mpo nzambe asinya ke Congo na 3e temps oyo ye moto fo amema message ya lokumu ya nzambe na monde oyo akotia te akosala nini edingo babando beta ete nena nanaki koma moko avantera wa babeti ye bazui meme bakati kingo bakeye bakonte moto wana aganye eso zola na ngai siko tango bato makasi bakoma oganye bango c'est-à-dire makambo ebebiti donc awe komi biso nyonso na banzete miso na biso etalela nani nzambe toyambola nantu biloko de gauche à droite to ba haine na ba jalousie tala kutu la muka oyo abandola kisabiso kalinga FCCT basangani si makambo yeye makasi Pilato na Herod pona kokanga Yesu basala kini basangana na suka bazosanga na pona konwiri mboka ne baye bakina suka Yesu asekwa libanga esota ya moko tombo etira la vie bato bataki kuna la bandito yo ezobi mataka tozoyo kali papa to tumbo linde yo to tumbo linde aussi ko ba prophète soki il faut que par exemple ndongo lobi ke ekiri oyo bato basangani wana babenga yo prophète ya agence donc ozala na bango babenga biso donc yo milomoli te babenga biso okimili bato ya agence ok par exemple so papa c'est là maleko so ba présenter par exemple mbongo sikoyo parmi bato wana babengi est-ce que okolobaka makambo ozoloba awa na émission continue koloba ngo tant ba présenter ba mbongo au côté parce que ebele baloba nde yozoloba balobi mais tant que ba bengi abipo yozoloba mingi yaka tanga ya continue na kati na réseau azumbongo apesimbongo ba pesi mais tanga azumbongo bu munokeseni ekangami bomoni pe que note ah en fait avantage avant na koloba mais depuis ba benda ye ba pesa mbongo ye ba ye atika koloba siko epa na yo ekozala ndenge wana ou bien ozo dozo baka tala phrase wana olobi na français babengango corruption moto aza corrompu babengaka ye nani corruptible bongo il est corruptible non olandi ngai siko moto aza corrompu te babenga ye nani incorruptible bon c'est-à-dire soki mo oyo corruptible ezali incorruptible ezali c'est-à-dire que ba incorruptible pe bazali soki ba incorruptible baza biso est-ce que ça na ngai ndiko na ngai marini yo mona ki mukolo moko marini azoteya na centenaire wana lokole kofo pona nini marini ateya bongo te yo mona leta ebalukela marini etikala ko baluka marini te metangu monseigneur ekofoyer si a remplacer marini mais na mateya ne ka boy bakinisi c'est-à-dire que ekofoa kese na marini soki marini azoki bata pouvoir ba mina ye balia ekofote n'est-ce pas et na soki wana ah tu vas tomber sur la papa Charles on a nini reproche na moni nzembo moko na ndi na télévision ozoyemba nzembo ya reproche wana ezoli kolombani nzembo ngwela bakonzi ya mboka balingaka te balobela bango mabe na bango vraiment est-ce que pourquoi ndenge wana est-ce que eza nini eza donc ozo critiquer bakonzi ya mokili ba royaume ya mokili ou bien ezali conseil moko ozopesa bato bayeba kuna bola nanga bien biso na vengeance toana bolingo makasi bolingo toza nango moye bato bayeba bango exacte biso na vengeance tolelaka ah seigneur makambo ekomelaki mobutu makambo ekomelaki moze ekomela félix te n'est-ce pas yango
na composition ya nzembo ya révélation to lobby bakonzi mabe balingaka te balobela bango mabe na bango e tina nini Félix sama nani Lukondo Gentili Ngobi ba ministre ba magistrat bato ya cour constitutionnelle oyo makambo élection ebeba ba monseigneur azoyoka nzembo wana mbala moko azondima yebe abika soki Félix abiki biso tosepeli basali est-ce que vous comprenez donc basali ya ntango ya musée bayeshiwaki po batiki musée tina liwa basali ya ntango mobutu bayeshiwaki po bakoki mobutu te ti mobutu ake wapi exil mais biso bana vengeance tobeti prophétie tolobi Joseph Kabila soki omeki kotriche olekisa Shadar manduki eza na océan wa meka Joseph Kabila naboyi baproblème fiske bino bacivile bosala nini bozwa opposition ate eleka na ndenge ya mabe mais toréussir na vengeance. Est-ce que vous comprenez? Donc vengeance azoteya bakonzi babika akende lifelote. Est-ce que makambo vengeance ayemi eza lokuta? Ba militaire balingaka te balobela bango mabe na bango ba balancer bisango na régie ba ezela zila ba balancer kende kaka na jeep ya police eza na ba mwinda te mais police on a ye kotel misa yo po ba reprocher OK rétroviseur no eza ya kopasoka soki otunieke ya yo ko to eza te batomboli yo bato na jeep na bango yo sakana na biso den zembo yo ligi koloba te mutu na mutu place azali andi ma reproche to tubela masumu poto kene wap liboso so to tubela ki masumu avant l'élection oyo mais lelo mboka eza na niveau oyo te malobe pas c'est que to koloba ke nzembo wana ezali conseil oyo ezozongisa mutu nyonso na nzela ezozongisa mutu nyonso na mulongo ya solo soki tozali bana na nzambe ekosenga na biso toyeba otia bonzambe na kati na biso na bamisala na biso nyonso tozokosala na kati na mboka na biso ya Congo ekosenga na biso kotosa toujours kaka oyo nzambe azokoloba na bandi na machine kuna bazokotiela biso loyembo ya prophète Charles oyo ya reproche akoki koyemba yango mpe eza mpe mabe mokeli na bango baboyi kotosa ye bato mabe balingaka te balobela bango mabe na bango ye singa nini ye okobika ndenge nini bato mabe balingaka te balobela bango mabe na bango ye singa nini ye okobika ndenge nini basali mabe balingaka te balobela bango mabe na bango ye singa nini ye okobika ndenge nini bakonzi mabe balingaka te balobela bango mabe na bango ye singa nini ye okobika ndenge nini tata mokonzi eza moto il faut bareproche bacriminel balingaka te balobela bango mabe na bango ye singa nini ye okobika ndenge nini mibali mabe balingaka te balobela bango mabe na bango ye singa nini ye okobika ndenge nini bamilitaire balingaka te balobela bango mabe na bango ye singa nini ye okobika ndenge nini
te balobela bango mabe na bango e singa nini ye okobika ndenge nini bapolitisien balingaka te balobela bango mabe na bango e singa nini ye okobika ndenge nini ezala basango balingaka te balobela bango mabe na bango e singa nini ye okobika ndenge nini bapaster balingaka te balobela bango mabe na bango e singa nini ye okobika ndenge nini oh mokili échauffé awa boboyi les proches tokosuka wapi bato aseni balingaka te balobela bango mabe na bango e ntina nini ye okosika ndenge nini ye bamagistrat balingaka te balobela bango mabe na bango e ntina nini ye okobika ndenge nini ye bongo bakatolike balingaka te balobela bango mabe na bango e ntina nini ye okobika ndenge nini bakibangisi balingaka te balobela bango mabe na bango e ntina nini ye okobika ndenge nini na FCC balingaka te balobela bango mabe na bango e ntina nini ye okobika ndenge nini ebongo na IDPS balingaka te balobela bango mabe na bango e ntina nini ye okobika ndenge nini ok na bandi tokobeta maboko vraiment nzembo wana eza na barévélation ebele oyo eza na kati ya nzembo wana abandi na baémission mosusu ezoya tobanda kotanga mwa barévélation moko eza na kati ya nzembo wana papa Charles pourquoi lisusu banzembo kaka ezoya ebele aussi longtemps ke epai kote mosusu pasteur et prophète epai mosusu donc compositeur banzembo ezoya ndenge ni su modèle ya modèle wana ndenge ni bato bayebaka kokwana chaque grand prophète ayaka na livre grand prophète ayaka kochanger temps na changement ya temps il faut aya na badiscipline spirituelle politique scientifique na musique chaque grand prophète ozoyoka na ntango na loi ya Moïse parce que livre ya loi eza livre ya premier temps ya grand prophète oyokaka kuna cantique de Moïse cantique ya Anne bakoma yango bapsaume eza na kati ya livre ya loi na deuxième temps ozoyoka boliembaka Yesu azali awa Yesu azali awa si wana musique ya deuxième temps mais Yesu azali awa na biso ozo yango wapi si na parole ya Christ si 2 ou 3 se réunissent à mon nom je suis au milieu d'eux. On se comprend. Alors vengeance comme troisième grand temps nde azali pe na phase ya musique na ye. Donc phase de musique ya vengeance elingi loba nini ba chanter ya lelo il faut ba changer yembo zela na biso eloko mo omoni bandeko na biso ba JB ba Wera ba Frère Patrice ba Matou Samuel baza ba chanter ya grâce. On se comprend. Chikoyo awa il faut yembeli ya vengeance. C'était même pas musicien na biso de benga profane. Il faut que nous ayons des musiciens ya vengeance. Non pas ça yo une musique ya vengeance. Toloba o toloba te ba passa boye toloba te jouer to voter les choses. Si wana musique ya wa ya vengeance. Toute musique ya vengeance oyo ndeko Lexis ayeba justice wana musique ya wa ya vengeance. Vous comprenez? Nous avons besoin de ba musiciens ya vengeance. Bandeko Ferré, bandeko yo Bafali, bandeko Fabregas, baza ba musicien ya ngolu, ba o ba ye ko suka na musique ya ngolu. Ndenge ba brana ba ya ko sur sa grâce. Vous comprenez? Alors
nde awa eyembeli il faut et comme eyembeli ya wapi ya vengeance donc muketu ayembaki nzembo moko vengeance avant akima wa mboka bozeba musique wana Kinshasa ayolele soki pas de complexe maman kitata nzambe mawa si wana nzembo ya wapi ya vengeance bamalor mbongo bazali maashabani wana bayembi ya grâce okoyeba okotala modele ya banzembo na bango nzembo ya grâce mais banzembo ya temps oyo eza liso banzembo ya grâce te ya kolela te mais eza baattaque parce que baattaque bino boattaque boma bango aboma tokoboma bino aletumba bango atumba tokotumba bino alekata bango kata tokokata bino sans pitié nzembo modele nzembo modele wana soki armée congolaise azoyemba ngo est-ce que monguna kokota armée ezokenda koyeba ke monguna nazo atake omoni banzembo oyo soki baaméricain bazwi yango amérique bongi malobe mpa na yo vraiment merci na banzi tozo koba lisusu na mwa question ya suka mpona kosukisa lisusu na mwa te question tozo kokoba na question na biso ya suka vraiment mpona kosilisa lisusu émission na biso ya malamu oyo nzambe apesaki biso na kati na vision ya vengeance émission Allo Révélation les prophètes parlent vraiment namoni osali kisi lisusu ya miso est-ce que et comme lisusu tina makambo ya kisi lisusu ya miso comme lisusu munganga lisusu ya miso lobela biso merci ndeko Ezaïe pe bandeko nzambe apambola bino mama grâce. Le grand message du prophète ezalaka sur le plan spirituel, politique et scientifique. Yesu akufa sur 3 causes. Yesu akufi comme homme spirituel, comme Dieu. Bakoma balobi tozo bomaye tozo condamné parce que mibenga mi mwana ya nani ya nzambe wana angle spirituel. Bavanda ote tozo bomaye po amibenga mi le roi de Dieu wana angle politique. Ozoyo tovani waso biki sabata za guérisseur wana angle scientifique, c'est la science comme médecin, n'est-ce pas? Na médecine agi mabele ache soy appliqué na mis moto asali ni bongo soki nkola lobi makasa tel bonika yango bocha mai bocha mamo mis mokusi sous appliqué eza lisomo l'esprit ya vengeance eza ko révéler ba makambo sur tous les plans spirituels, politiques et scientifiques. Donc ici ya mis ya mine na ya makolo yango to kozwa mikolo yo biso tozali ko. C'est pourquoi déjà nazo eyep ça va déconner dans la kota ba mikondo kingasani. L'église à vengeance oyo pasteur Ezaïe akambaka eza na mikondo na venini. Eza na venir. Avenir Yolo. Donc akopesa bino pe numéro obengi bandeko tu baza kuna foko kuta na kawana parce que tant to sala descente kuna donc biso nyos to kuta na poto partager bonzambe na kati ya mboka na biso donc kuna na aucun problème. Lelo Yesu akufela makambo misatu wana de biso pe toyiko mema ba message misatu wana pona kobika ya bien mbongo ezokota kana ba laboratoire ya balibane ya bendie ya banani de gauche à droite toza pe na besoin mbongo ekota na ba pharmacien spirituel et physique ya mboka na miso kisi ya miso wana o miso etungisi o bapota o maya miso ezobima donc soki to beti application nango alors wana sans faute. Donc, les nets, ici. Vraiment, merci. Nabandi, un grand prophète, quand on a une révélation, il y a makambo vraiment ébélé. Oui. Donc, tout ça, donc, il y a un système ébélé, il y a pour ça là. Vraiment, mokili ya molimo eza mokili oyo esi etonda na nyonso déjà. Na kati ya mokili ya molimo eshuaka nango te. Donc, c'est-à-dire, soki mutu abeli maladi moko songolo. Peut-être que soki na kati ya mokili oyo tozali ba docteur ya mokili bakoki yango te mais ba docteur ya lola oyo tozoba na kati ya mokili ya molimo bango bakoka maladi wana oyo bato bakoki te. Donc c'est-à-dire monde spirituel ezali monde ya basolution ezali monde oyo basala misala balonga baeshua te mpe bashuaka te na yango ozomona na kati ya monde spirituel ntango nyonso na bagrand prophète bapesa barévélation na bango
na ba grand prophète bakomaka juste na point même ya kopesa révélation ya koproduire kisi oyo kokobikisa bato na kati na nzoto voire même ata lolenge ndenge tozomona bamindele lelo yo basali bakisi na bango wana mais bakisi le outil toujours na banzete et outil na banzete bazwi ba révélation par rapport ya ba corps spirituel oyo ya bango peut-être corps spirituel na bango koko za gauche et koko za droite mais dis-moi que bazwa explication na ba corps spirituel na bango alors na ba prophète original pe bazwaka pe ba révélation na ba corps spirituel original oyo ya mboka oyo koko pisala ke bato bako koyamba ba délivrance na bango bato bako kokubika. Alors yo mutozo na biso bisika ozali en tout cas vraiment au tango nyoso sepelaka na émission oyo ya agence et koyeba kosunga yo na makambo presque ebele na banzi nazo pesa communiquer oyo tozana yango na mokolo ya le 31 décembre à partir à 7h30 kuna na ndako na biso ya molimo kuna na plaza. Alors milulu ya minene oyo koleka kote kuna. Alors ozana mosika ozana pene ozolanda communiquer oyo en tout cas kozangate mokolo ya le 31 décembre ozangate na 7h30 même soki oza même na poto même ozana Europe kote kuna yaka futa même avion na yo oya na kati de sika pour participer le 31 wana ezali journée moko ya miracle pe journée ya délivrance soki balobi ke balakela yo mabe mais journée wana o le 31 décembre tango zoya na maison spirituelle tango zo chaka makolo na yo ila kena nyoso mabe ekwei malédiction molili o elata ki nyoso stani ekwei o nyoso balobe mabe pona yo esani ni ekwei. Alors yango nazo profiter ko pesa pe adresse na yango ezali juste soki ozali na direction lokola mutauti direction lokola ya Zando ozoko kende lokola direction liberté okozwa bis ya Kinkole juste na quartier 1 na quartier 1 na mopanzi ya Njili kuna na direction place régie des eaux ezali wana omona bis ka wana ya transport okozwa bis wana ekomemo kino na Kinkole même ata ba taxi okozwa ekomemo kino na Kinkole mais tango okoma olobi ba kitisa yo na station ya plaza okita na station ya plaza na rewana okomona prince moko ekoti direction ekita tina se prince ole kenda kino na maison spirituelle. Alors ceux qui voient même aussi mutu ya moto okoloba na ye memanga juste okitanga na arrêt température na avenue Lokoro numéro 28 tango okoma numéro 28 okomona maison spirituelle wana et puis quartier mobimba place wana ba yebi maison spirituelle oyo ya prophète Charles Louo. Alors na bandi tozangate na raconte oyo na pesi mbote na balandi nyoso oyo balandi biso na mokolo lelo Nzambe apambola bino bayi bolandi biso pe bandeko nyonso oyo bazali na kati na région na biso kuna Nzambe apambola bino bandeko oyo toyambaki na mokolo lelo et puis grand prophète na biso Nzambe apambola Yesu pour na ministère oyo pe na vision ya munene oyo azwi na pesi mbote na ndeko Sylvie Kinka na poto oyo ya mesa tango nyonso kolanda émission ya agence Nzambe apambola yo na Paris bisika ozali na pesi mbote na mama Lidi Masako Santulu kuna Kinkole oyo tango nyonso amesana kolanda agence Nzambe apambola yo na pesi mbote epai ya mama Sylvie oyo tango nyonso achaka TV na ye na kati na boutique pona kolanda kaka émission ya agence pe mateya ya agence na avenue Mayamba kuna na Kinkole na direction ya plaza mama Sylvie Nzambe apambola yo pesa mbote na quelqu'un de kuna yo ngape na pesi mbote na mongo afula kuna bana nyonso ya vengeance à partir kindele na pesi ingénieur Chiko mwana vengeance na pesi mama Cécile Kapota mama Anto mama na biso aboti biso na pesi bana nyonso mbote na pesi bana vengeance oyo balobi bazana na TV bakoya sima bazobanga baya debike papa Saddam oza mwana vengeance papa Pablo Dabin boya vengeance ya ngoyo na pesi bino nyonso mbote tozongi pa frère na biso kuna pesa mbote na quelques merci pasteur Isaïe pour la parole au mais avant d'appeler mbote pour pesa mbote na batite na pesa mbote na mutu moko to mibale mais na kotuna motuna parce que bande watuna nga papa Charles balobi tolandaki mateya ya papa Charles le prophète la télévision
alobi mbango donc na mbango ela mokuse papa alobi boy alobi ke awa ya suta ya moyibi ekulusu te c'est-à-dire nata oyo mutu akoki koya susu te kasalaki yo mabe na ye ayake nazobongo na motema wandeko babisinga papa teki bongo toyoki bongo sikoyo biso ya misusu bamisusu ozalaki bakuluna bamisusu ozalaki bamiyidi tozalaki bato moko bambilinga mbilinga me tokomi na posa ya koya kobongola mitema tobondela nzambe me profete alobi ke oyo eza suta ya moyibi ekulusu te soki osalaka mabe tikalaka mabe na yo tokufaka na mabe na biso. Ok, nakosenga na région bakisaka moi quelques minutes moke à répondre à questions là et bongo to clôturer mbakamoko asuka na ngo. Respect na ba maman. Ok. De comment peut azali susu awa? Bolimbi c'est parce que c'est to clôturer déjà mais tu bazo benga ka toujours ya prophète. Tangu na lobby ezali ta ya moyibi ekulusu te. Omoni moyibi ekulusu. Moyibi ekulusu ayebaki te kazo ke bongo na ekulusu. Mais ye moto ya yo azoloba ke donc azoyeba nandenga salaka mabe na ye azoyeba ka ye moto azotia ba retard po abikisa vi na ye moyibi ekulusu bakangi ye ndenge bakangaka miyibi alors esaliki ake kokutana na mosantu à vivre miracle. Est-ce que vous comprenez? Donc bakangi moto na bolo bakampene esali peke bakangi pe prophète toke kokutana. Est-ce que moyibi ekulusu ya taki na moto neke lelo na obongwa mais oyo zoloba wana azoyeba tala ko azobeta lisolo ya moyibi ekulusu. Vous comprenez? Tozopekisa bato yo bazoboma mboka na likaniseke ngana ko yako bika na occasion ya suku polikamba ko bika wana etaliete tangu déjà concerne les autres salake na ko yako bika na suku omonte ko kelife. Est-ce que vous comprenez? C'est-à-dire mutazo yeba asala kama be donc mutazo sala mabe pour le bakena ko yako sala ni na ko yako bongo la motema na suka ba to modèle wana bakena kalife parce que ta zolo ba nazo sala mabe na bongo na lobby lelo makambo visiter bazola na yo papa. Est-ce que vous comprenez? Donc réponse oyo na ko yako pesa bango yango mbote na ngai na bana quartier Congo mobimba mbote na ngai na bana vengeance nyonso mbote na ngai na peuple congolais na bakinois pe bakinois nyonso nzamba pambola bana quartier Congo. OK. Nabandi mama côté yo ozalaki na moi question. Oui, question ya suka. OK. Ngana tuna la Charles. Oui. Lobi ke bakonzi basangala po Congo ezala sauvé. Mais tomoni awa bakonzi bazosambela. Alors à quoi bon ya kokende ko comme la Congo ya Jésus-Christ aussi en tant que développement mboka ezate bakambo ezosimba te. Alors pona nini kasi osambela? Merci beaucoup. Merci beaucoup rapidement parlant. Bokanga yango ke na mboko oyo bakonzi basambela te. Olaningai? Tangu nazo bakonzi oyebi place to ciblé. Nazo bakonzi lokola ya parlement, nazo bakonzi lokola ya sénat, nazo bakonzi lokola ya présidence, nazo bakonzi ya gouvernement, nazo ba généraux, lo sambo bayebi te. Naza clair. Parce que kosambela eza kobongisa. Tant que mboka ebongate, oyeb singa ba osambela basambela. Mais le problème c'est quoi? Ba yeba que mboka en majorité za ba chrétien. Alors na mauvaise politique au moins to comme ma campagne, to les dans l'église de réveil tel. On va comment na biso pe bande ko na bango. Moma ya kwa ba ko pesa biso. Au moins yezo ko ba jouaka yango wana. Pona nini kasi prière wana na l'église de réveil ba ya kangote chaque fois. So il prépare ça dans veiller na ya fin de l'année au komona pour les occasions d'élection au yoko ministre moko akenda ki veiller ministre penza ko ko veiller on comprend au général moko akenda dans l'église à pasteur Barout a ko kapenda veiller mais koto sur scène place au yaza général place au yaza li colonel makambo za kitoko te à quoi oza général. Donc au sambela et balanaka na ko bongisa. Alors so muto lobi azo sambela. Ville na yezo bongate akosa kabine. Ozo comprendre. Même tombo ya Jésus. Ata bandoni bakokende. Bakokende na sens ya tourisme. Batali babaluki bazongi. Mais le kola bango basala ke soki na ke bongo kuna bakomona ke asa mo Kristo na biso. Mozo ba misoto mona akekuta na papa. Bakanzi ke kokuta na papa ndeko zonga délivrance. Nzoka
oye kobebisa lisusu ya koleka oyokisa lisusu baposition ya koleka donc eza bastratégie oyo bapolitike basalaka mpona kotrompe bafaible voilà na bandi tosilisi awa tokutani na mikolo ezoya nzambe apambola bino